Bah, la nignon soyo bolandaka cœur sensible est vraiment bi pa ignos bokoku tama bozo gros bise outina cœur sensible kaka na cœur sensible to monaki sango ya pasi pe ya mawa ya papa na biso avant d'ina France na 17e arrondissement na kombo ya papa na biso koloke Jean-Marie Balongo. Papa nabiso abimaki ndengenga noto bimaka. Ba kongole ba ebele na maladi te me abimaki. Ndengenga lobaki impolitesse de la mort. Papa komi na nzela likamezuye. Papa kweyi. Tango ba mindele ba keko talaye. Papa sa zongi simoni mon ankolo. Ba memi papa na biso na morgue. Vraiment tango ba ken na morgue. Ndeko mama o ba vandi na ye ba immeuble landani. Mama na biso tabita. Avant pe kaka na France. Na 17e arrondissement. Mama tabita nzambe na lola pambola yo. Mama tabita ami tungi samaki. Puisque ye ba kili kambo ya ndeko oyo papa na biso koloke. Bazo luka ba famille biologique ba monana sino balinga ke bazwa mukanu na bango ndenge kaka basala ka balinga ke batumba papa biso ba kongole tunga tole la papa na biso te papa mitungisi atindi partout solution mon côté a partager partout et le côté. Mama nanga itabita ya sambe la kana église ya parce ya pasteur Guy Marseille. La résurrection est la vie. Ezaka kakuna na noisy champ. Mama tabita nzambe na lola amona yo. Ami tungi sami. Amemi sangue pa imusa na nzambe. Basali na nzambe lokola nzambe asunga kabango. Ape sakabango ba résultat immédiatement. Pasteur Alobi. Mama, nomi tungi sa mimingi pona konduka. Bandeko, ya papa nabiso, koloke, Jean-Marie. Tobenga nanu kèr sensible. Lek ya Alpha Tungu. Wana pasteur Guy. Marcel. Na église, résurrection et la vie. Babengi ngai epa ya mama tabita. Mama tabita lobi kèr sensible. Esko koko panza sango ya papa na biso koloke. Awuti kokufa bazo luka famille biologique. Vraiment franchement nzambe na lola somona. Esala ki ngai passe na ninga kosakana te. Nalobaki. Na pesa ekutu mama tabita réponse ke mama nazo sala. So ki ngayi na salite, eske ba ivoirien? Ba konsay la biso komunike ango na intimité. Na, donc, sans plus tarder na salaki yango na lombango, na tindi bandeko ndenge bomoni ango epanzani na réseaux sociaux. Mama Tabita, merci beaucoup nzamba pambula yo. Pe pasteur Guy, Marcel. Vraiment tangu sangwe panzani na beta kimbela boluka papa. Vraiment bonne nouvelle. Bandeko ya papa na biso koloke ba monani. Ezana eloko mokote sal e salinga e sengolo kola sango oyo. Bandeko tolanda ndenge mama Tabita abenga ki kèr sensible grand frère ya papa na biso koloke même mère même père a monani na ba banlieue parisienne na minute oyo grand frère ya papa na biso Marcel pardon. Ouais, bolimbisi, ndeko,
grand frère et à papa n'a mis son colloqué. Nde à mon ami, qu'on est en France. Tozo landa ndenge. Maman n'a mis son tabita à Outiko Benga. Cœur sensible. Tolanda, bisonyoso. Elongo yako yoka. Sango ya kitoko. Bonne nouvelle. Ezana bandeko ya ba soro onga ina benga ka ba soro diongo. Tango baso tindi la bango. Komunike oyo. Misusu baso lo bake ba invente. Misusu baso lo bake kotini la anga ite. Vraiment zambalo la lingi sabino. Ba sali comportement. Tozo landa. Ndenge mama na biso. Abenga ki. Tu vas bien, ma numéro d'assistance sociale et similarité. Aïe, Betanani, il a mon numéro dans la Seba Beninga. Gabi, oui, il n'y a pas de depuis presque une semaine, deux jours. Eh! Il y a Gangi, il y a Gangi, il y a Bimaki, il y a Bolani, il y a Internet, il y a Maman sensible, il y a sensible lobby, à Kouyaki. Kouyaki, à Kouy, maman, il y a un peu de belle, il y a un peu de Abandikoli, lana. Le lo sou na tongo, mtou wa bawa bine na butu kini, e bagite la tongo sou sou, kouze sou na tisa sou a mwona ki, a bingi. Batu wa mwona ni lobi na lilomba, la mwona ma merci. Kya sa zibi sala mousala ouvo, manzamba pambulu mousala ikini libuso. Na kombo na yesu kuma, na bingi pasteur, na yi pasteur, nanzila kya sa zibi ne batu sala, de kwa mwona ni. Maman, deuxième étage, là, il y a troisième étage. Mais vous avez dit que malam. C'est Monica de Colingala, Kaka, de Colingala. Vous avez bien bonjour, tu as dit la bonne chose. Ah, le Baralinga est le Baralinga. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit bonjour, vous avez bonjour, bonjour. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous ah ok, puisque mi tous les jours allez belle, bongo bandeko, oh bah, azaki atana camarade, ite ndenge zala kaka, toza ba camarade. Wala fuma camarade, batu ni pena ba question mo. Na mo na ebite nga eba camarade na ite, ta wo mo na kamo ndio ka bwaka lupango, bwaka sika moko. Bo eba lika bandeko ba Congo, fo esplike, tu eba lika bandeko ba Congole. Ndeko na nga Congole, ndeko na nga pe Congole, tu eba lika ande mwana. Ya le kaka, so koni, ah boni papa, leo sa mwana, yopa, ah na ite li lo banzambi. Oh. Abi azo boye lekuna yebi ona yebi ndeko da ye. Ya bengi skota
y a Paris awa a su bangote a su quoi ni la vidéo bah continue la YouTube na yo a moni ango a tel a bingo bal ni yaga muto mona kufi awa parbi a kufi sa chamarité il est au tala aye oh mais confirme a bingo inga biwi za solo c'est narcissi a kufi ou a minute de solo ngano basa na police bah que police pour poser la motorisation bah mais après bah qui est mort bah qui est à la cour ah la coupe la bonne à 15 sur la coupe elle n'a il faut la remercier payo en tout cas maman nazane nazane singo moko à part mawaya papa ne soit coupé mais est singo oui exactement oui exactement que monte coupé ton moi si pour police avec qui sont les 15 soit moins de bakunda hey Il faut que ça soit sensible. Oh là là, puisque moussala na sali pendant deux jours, maman, si tu n'as messenger, ou si tu n'as messenger, partagez s'il vous plaît. Bazo kuta mpenza na mutema baza touché. Amen. Baza touché, maman touché. Et bien, il y a un salako, le lékiste, touriste, là, qui a assez tôt ça, n'est pas un peu de l'oba. Mais tant que tu es, maman, tu es photo, na yé, na yo, maman, tu es assis, mais nous sommes, nous avons de char de poule, nous sommes, Nicolas Zoyoka, il est là, qui a dit, maman, je vais te dire, je vais te dire, merci. Mais nous sommes aussi, nous sommes une église, vraiment, nous sommes, mon aïe. Oh là là. Zambé, amon, aïe. Maman, tant que je suis né, maman, je suis né, maman, Mutakufi vraiment. Batinde liyo photo na ye. Eza likambu ya lukuta, eza la ya mabe. Eza la ya solo, pardon. Partager, ça coûte rien. Ba kongole kaka balangage mabe, my God. Batinde liyo photo a papo le vike. Bo tinde la nga sou photo, oyote. Nzambe alola limbisa yo. Muto se comporta kinde mwana. Vraiment. Désolé. Je comment internet en tout cas congolais vraiment.
mutu na soit éducation de base et pas ba parents nga ina ke ne ko sala aventure na papa ya batu na yebi pete to ke ko sala aventure ka kufi kwani ni congolais malobambangu boy mama malobio mo mbali mo so ki paleti ka kufa ki na ete bataki ne tenta kufi ba jange ko mbili nga bite to sala jete mama to va na bande le corps biso mama mama nene va boy na ko sala ka kufi mama ke sa si mama na ibite mama sala mission se nga batu merci. Maman, ça va, c'est là, tout merci, merci. Na famille, ils sont en Belgique, vraiment. Ils ont une mission qui est en train de se faire. Ils ont une mission qui est en train de se faire. Puisque, n'est-ce pas pour mon ami, d'abord, grâce à Nzambe, Yami Balé, Ezali, yo, Yami Satou, Pasteur, Nande, n'a pas tout nion, soit partagé pour comme la bande de coups, pas en Belgique. En tout cas, Non. Na sali mama zamba sali mama zile sensible. Nzambi na yo zamba sali nzambi na sali mama loko sali. Lona hizo mlona la likolo na tango lo lezane sengo loko sali mama lo lezane sengo. Memo na lipoko ni atake eglise wana. Voilà. Uyaki wana eglise wana. Tine zalaki. Tine zalaki. Eglise o bazo lo bela na kenda ki. Na kenda ki na France. Et pas ma grande sœur. Tant que tu commis dimanche, grande sœur n'a pas le week-end, photo qu'en église. Le coup la paix est na lela ma kamba go sambe la banda bo moana. Mbala moko na ki na courage. Na le week-end, na bi, ah ya ya soko yebi sakingambe na mima ki bilamba ya église. Na mima yika ka bilamba oyo kaka na yeba ki teme. Ya ya lobi, nzamba ta la bilamba te. Oyo kako la tuana ubongi. Toke église. Na ndenge na kutana ki, na bandiminyos na kati ya église, résurrection et la vie, ya papa, ya pasteur Guy Marcel. Ne yangope, to eba kite ke li kama, eke ya na sima. Tolanda. C'est la teye nga mamu kesu yiko, abi se ne pas za se alfa ya ki na mama sensible. Se ne pas za mama sensible ya ki na la parle, ne pas ndiko na ye, se ne pas za, oui, tali kam to. Soka sungi kala mingi tena zoke ni na Kongo na kokuta na libota ya papo akufi. Amen, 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 amen. Ame usenga baneno mga adrese. Oke mkoni. Babi yango pe mati, menzambe kaka. La tika la kimia, ils ont continué. Vraiment, maman Nangai. Donc, Ndenga na lobiwana, fona koma penza na libota ya papa na biso. Comme la vidéo, on a le bita maman Nangam na panza qui a mon internet. On a le YouTube. Pour maman, on a le bita YouTube. On a le bita maman na YouTube. On a maman na YouTube. On a le bita journaliste na sala so kende mati na famille na pe so ba ondi ma bote ba filme ba ngo ba filme na yo o sali mbo mi shaka 2 minutes ba so ba ondi ma ba go ba ah ba go ndi ma na bango ba go ndi ma po ba linga ba fanda ka boye be ba go ndi ma ba go ndi ma puisque bato penza ba banga kanzambe na bato ba pesa ka bato respect ba kondima po à travers réseaux sociaux à travers quel sensible nde ba yoko yeba ndeko na bongo akufa ko linga ke za kaka yo po so ko za to wana te ba mindele ba kamate lipso tata ba tumbie histoire de vider ka bongo so mon est fini ko police appelle to tite 15 le 15 mois ni tele 17 ba kondie wow ko kundana ça veut dire ko tumba no elo ke ba no sanga pas. Ah, mais là, tu m'as dit. Ah. Moi, je suis maintenant fantôme, je suis sali pour ma vidéo. Je suis allé sur le patron, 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 je suis allé sur le patron.
Ah, vraiment. Quand la numéro famille n'a pas reçu numéro, il y a un sicoyo. Obenga y a un ayango. Pourquoi ça y a un na cousin aye. Obengo expliquer bango y nous sera na YouTube. Mais mon cousin na pesa qui nous sera na YouTube. Bon. Merci beaucoup vraiment donc pasteur oui pasteur sera à suivre pendant tant faut abonder la pona pour monde oh maman monde oh ya à ça bon de l'autre côté de l'oba caca en tout cas passer toucher mon thème na il est passé de tout bien out et tout ma pasteur pas un erreur non sala donc tout à l'heure il sauce l'église pasteur fassambe a problème na bosambe na pasteur na uta téléphone bonde la pona yo biso église peut être quand tu as besoin d'intercession le futur bonde la mini pona yo bon bonde la maman pour biso na famille na biso to simba ki c'était soko simbi ki simbara mo fo kufa si ko yo ezana bato bazana internet ba simbi simba ki si donc internet ezana salité na bondo ki na ket mo ya osaka na hote Amen, maman. En tout cas, tindlanga numéro ya na ye vraiment. En tout cas, na sepeli makasi donc to sa butu place mon côté. Merci, ngapi na singi iso ngapi na singi merci. Ba uba binga téléphone merci. Voilà. En tout cas. D'accord. Moko. Merci maman. OK. Ouais bandeko bolandi conversation ya cœur sensible na maman na biso tabita. Oyo avandi place moko na papa koloke. Soki botali numéro ya téléphone ya mama na biso tabita ezali wana. Bobenga ye yinde mutavandi place moko na papa. Vraiment boyoki ka conversation grand frère ya papa na biso koloke Jean-Marie amonani vraiment guaradi. Na pamboli nzambe nzambe zwa lokumu. Nzambe zwa kaka lokumu. E pwi na bosa nite ko remerse nde ko nyonso. O ya zwa ki ata second. O ya zwa ki li ata kaka li kanisya ko tinda. E miso o na mutu ata moko. Bipayi o yo zali papa mama elenge mwasi mobali. Nzambe ya lola apambula yo. Pourquoi pas na tango ya pasto le laki ke nbande ko ba kongole botika emiso oyo boete ko tika ona kati ya portable na yote partage na tango ya pasto le laki. Mesiko na tango ya bisengo ndenge pe ndeko ya papa amonani. Vraiment bo pambwa maba kongole, bo pambwa mabangole, bo pambwa mabata Congo Brazzaville po ezate kaka ba kongole nde ba partage aki. Batu ya mangala. Un grand merci. Na keli suskope sa famille oyo baza na Belgique. Mama soki boko benga kek sensibi to soleke za malamu. Nzambe na lola abosa na binote. Soki bozala kina eloko moko yebane ko tungisa bomo inabino. Ezane eloko moko bozala kina ngo en couple. Bozo lukabo avanse. Eza ko avanse te. A partir ya siko nzambe a reconnaître ango makamu na bino tu efungama na kombo na Yesu. Frema na pamboli ndeko tu. Mama Tabita pambo ama lisusu au nom puissant de Jésus. Et tant que pasteur ba pasteur ba pambo la kabiso puisque nzambe pesi bango makoki. Me balobi pe Moutou pe ou koko pambou la pasteur. Pasteur Guy. Marcel. Na église, résurrection et la vie. Na Paris, na Noisy Champ. Papa, pambouama. Po o yeba ki tina. O loba ki keba kontakte kèr sensible. Vraiment na souki awa.
esengo onaza nango lelo na liena mteme na sinatondi apari mawaya kobungi sa papa na biso koloke Jean-Marie Balongo mawane zali puisque to pedre ba congolais to so kufa telima ya tro molimo aliwa dégager na milier ya batamangala dégager na milier ya ba congolais et si to baye au nom puissant de Jésus. Nzambe merci. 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 Mais nazolo bana eloko moko esalinga pasi. Ezana bande ko mususu mona batindeli bango. Communiquer oyo et ya papa ba partager. O mona komi na seke ko tindlanga biloko ya boete. Ah. Bino pe batande ngwana. Nzamba lo la pambola bino. Merci Nasuki Ao. Bye bye. Oh.